nyonso ekoki makasi na ngai te na nguya na ngai te mpo na yo Nzambe yango nyonso ekoki nyonso mpo na ngai te nyonso na ngai te nyonso na ngai te nyonso na ngai te kasi nazwi ngolu liboso na Yesu nazwi ngolu liboso na Yesu kasi nazwi ngolu liboso na Yesu Notre rendez-vous avec Seigneur Jésus-Christ, le Créateur du ciel et la terre, notre Sauveur. Nzambe na yo, Nzambe na ngai. Shalom, shalom. Esika ozwa mindeko na ngai. Rendez-vous na biso ya lelo, lobi na pasaki message. Elengeli ngai. Elengeli ngai. Elengeli ngai. Elengeli ngai. Elengeli ngai. Elengeli ngai. Shalom, shalom, rendez-vous na biso ya lelo. Dans une semaine, il y a prière. Thème na biso eza wana toujours. Thème na biso eza esika wana pour échapper au système de valeur du monde. Tozolo bana mukanda ya Apocalypse chapitre 13 à 16 à 17. Maloba na biso eza wana ndeko na ngai. Oh mosato alola tika to kumisa ona poko alelo. Tika to enlever yo na poko ya lelo. Tika to tombola yo na poko ya lelo. Tika na poko ya lelo kombo na yo ndeza na enlever. Oh mosanto alola. Kolo yo ndima kozwa esika na ngai. Ondima kozwa place na ngai. Ondima kosomba ngai nzamba bomo papa.
motuya o papa na nga kokai kosomba te kasi yo ndimaki kosala ngo mpo na ngai Seigneur. Tika to yemba yo nzembo, tika to adore yo, tika to kumisa yo na poko ya lelo, tika to aleve yo na poko ya lelo, tika to tombola yo na poko ya lelo Seigneur. Mo santu na lola, moko te aza lokola yo, moko te asalaka lokola yo, moko te amimonisama lokola yo, mo santo na lola, na bomoi na biso mo santo na lola, totomboli kombo ya bonzambe na yo mo santo na lola, na kati na tango oyo biso tokiti yo mata, yonde ezwa na yo lokumu, yonde tombwama na yo, yonde ezwa na yo lokumu, yonde soit loué, soit glorifié, mon santo na lola Seigneur. Na poko ya lelo toyekaka kotombola kombo na yo, toyeko yokisa misala ya Satan soni, toyeko tombola kombo ya bonzambe na yo, na kati na poko ya lelo. O nzamba bomoi, nzambo ya ntima kobomba biso banda na tongo ti na kati na tango yo Seigneur. Kolo moko taza lokola yo, yango na poko ya lelo Seigneur. Na pesi yo merci, na tomboli kombo ya bonzambe na yo, na bengi yo nzambe ya bomoi na ngai, na bengi yo nzambe ya Abraham, Isaac et Jacob. Oza nzambo bongami te na poko ya lelo Seigneur, sois loué, sois glorifié. To pesi yo merci nzamba bomoi, totomboli kombo ya bonzambe na yo na kati na tango Seigneur. Totomboli kombo ya bonzambe na yo liboso ya bomoi na biso, totomboli kombo ya bonzambe na yo papa kati ya bomoi na ngai. Kola lola Seigneur, na esika ona kiti nzambe kolo zwa lokumu, yawe netolama na yo papa na lola Seigneur na kati na esika. Oh Jésus, oh Seigneur, Yesu okiti mbangu na se, oh timbangu na se, Hallelujah, Hallelujah, baywana ngenye mbangu mutino kali. Oh Yesu, okay, nzambe na biso azwa lokumu, nzambe na biso azwa lokumu kati na esika nkolo. Totomboli kaka kombo ya bonzambe na yo Seigneur, biso tokiti yo mata. Nzambe yo ne renye na esika, ozwa place na esika o Seigneur. Yawe na sengi Saint-Esprit de Dieu banda ko dirige ngai, azala malobe ko bima na monoko na ngai Seigneur. Na bandi ko senga makila na yo nkolo na kati na poko lelo. Yawe kita esopa na kati na nzela ya direct yo, makila na yo banda kolongola nyoso li ya yo te Yawe. O ezali ya ko etekale nzambe na nzela ya direct na monoko na nga, na bandi kolongolo nom de Jésus Christ. Na esiko na tomboli kombo ya nzambe, na tomboli kombo ya bonzambe kati na esiko. Yawe zwa na yo lokumu, Yawe netolama na yo, Yawe sanjelama na yo mokonzi na bomoi Seigneur papa na kati na tango mokonzi na ngai. De na pesi yo merci, zwa na yo lokumu kolo na ngai, netolama na yo mokonzi na lola, netolama na yo makasi na ngai Seigneur papa na pesi yo merci. Esonga bomoi na ngai, ozali papa makasi na ngai papa tango na lembaka. Yawe na siko na tomboli kaka kombo na yo. Oh sans plus tarder, maloba na biso eza na Apocalypse chapitre 13 à 16 à 17. Thème na biso eza esika wana, thème na biso ezali soko tango komona thème pour échapper au système de valeurs du monde. Tozo lobela na wana esika ozo minde ko na ngai soko za na Bible. Fonga na Bible na yo totanga na ngai elongo. Nzambe na nga pambola yo, yo muto benga mina esiko, yo muto poussa dina esiko pour te partager maloba ensemble. Soki o tuti sami ndeko na ngai partager video yo, nzamba ko pambola yo, nzamba ko mona yo, nzamba ko pambola yo ndeko na ngai na kombo na Yesu Kristo. Na esika oyo tozo tombola ka kombo nzambe. Na lobaka tango nyonso na nzambe azar ezalaka ti. Na lobaka tango nyonso na nzambe azar ezalaka ti ndeko na ngai. Peut-être siko nde nzamba linga lobela yo. Peut-être siko nzamba linga lobela yo quelque chose ndeko na ngai. Peut-être siko nzamba linga lobela yo likambo moko ndeko na ngai. Même écoute yo na nzela ya en direct, écoute yo na kati na Facebook, écoute yo partout ndeko na ngai telema yo kama loba nzamba pambola yo.
na mokanda ya Apocalypse chapitre 13 verset 16 à 17 elobi na biso totangi na kombo na Yesu. Oza na Bible na yo fongoli Bible tozotanga elongo na kombo na Yesu. Apocalypse elobi na biso totangi. Et elle fit que tous, petits et grands, riches, et pauvres, libres et esclaves, récusaient une marque sur leurs mains droites, ou sur leurs fronts. 17 elobi, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête. Oh, le nombre de son nom. Amen. Toujours, comme rappelle na mukanda na biso ya lingala, to tangi pe na lingala, et ça la rappelle bien. Ngai pe na comprendre. To tangi na mukanda ya lingala, to tangi na kombo na Yesu. Lobi na biso ke boye nyama oyo etindi bato nyonso na makasi te. Bazwa elembo na liboko ya mobali to na elongi ezala bato minene to bato pamba bato ya bomengo to ba oyo ya bokelela baumbu to ba somi. Na 17 elobi ata moto moko te akokaki kosomba to kotekisa eloko soki azangi elembo yango to kombo ya nyama to pe talo oyo ekokani na kombo yango. Amen. Ok, maloba na biso eza na Apocalypse. Yamboke na banda esengi na pesa témoignage parce que maloba oyo tozotanga eza message nzamba pesa ki na pesa yo ndeko na ngai. Message nzamba pesa ki na partager na yo ndeko na ngai. Message nzamba pesa ki eza pona pesa yo. Ndeko na ngai tozotambola na mokilo toza na yango tozoyeba te. Tozomona oyo ezoleka mususu na se na mokili te. Tozomona kaka oyo miso ezomona liboso. Kasi oyo eza na se mususu ebatami na kati ya se tozoyeba te. Esengeli ozala na misu ya bonzambe po ete nzamba fongola yo atalisa yo oyo ba chose caché oyo ezali ya ye. Na mokanda oyo totangi Apocalypse eza message nzamba pesa kingai. Na kati na témoignage na ngai ezali nzambe alobelaki ngai na vision. Nazalaki na kati ya monde moko po nazobanda étape par étape. Donc chaque étape nazo pesa témoignage peut-être na muto yo ayoka kiti alanda kiti ayeba na ko profiter. Na kati wana kutani na kati na monde wana bato bazo pesa ba tonga. Batonga wana ezosenga kaka bato yo bazana bazo pesa yo ba beti yo tonga wana. Donc okufi donc soko za na signe na bango ndo za na kati ya monde wana. Ndo yo kotikala. Na tuni bango bozo peta bato til signe oyo batonga oyo kwa balobi makambu oyo ezalaki deja uta na tangu ya Moïse. Ke makambu oyo ezalaki deja. Nathalie na yoki voix moko elobelinga elobi ata ba beti otonga okokufa te. Ata ba beti otonga na okokufa te. Directement ata pozi tonga okozwa pe tonga wana te na yoki voix elobelinga. Na yoki mamoko na disparaître sika nazalaki na ko se trouver na ndako moko. Ndako wana isi bango nazo bata mawa parce que kuna bazo beta tonga. Elobi non, moi to bata to bomba ezate yo za na signe nga bitenga za na signe batali bo signe na nga ezalaki ya deti marqué signe wana elongwe. Ba bite yo za na signe na biso te donc awa biso awa toza biso toza bato toza na ba signe. Ndeko nanga na ekotala message nzamba pesi nga na pesa yo ndeko nanga. Tozotambola na mokili oyo Bible talisi biso elobi na 17 elobi na 16 elobi nini elobi et elle fit que tous petits et grands riches et pauvres libres et esclaves récusaient une marque sur leurs mains droites et sur leurs fronts. Ndeko nanga eza na babiloko mosusu bato mosusu toza na bango lelo na se ya mabelo toza na bango baza na ba marque les marques de bêtes. Ba marque de bêtes ekoti partout même si na kati ya église eza na ba marque de bêtes
eza partout esengeli osala kaka moto ya monde wana po comprendre mais ntango ngai nakoti na kati ya ndako wana mwana mwasi alobi na ngai non esengeli ozala na signe mais na signe wana ngai nazalaki nango te donc nazalaki mpe oblige kotikala wana te parce que naza na signe wana te ndeko na nga eza lelo maloba nzambe eye mpo na yo eye mpo na nga eye kaka te mpo na paster eye kaka te mpo na mutu eye mpo na yo eye mpo na nga nzambe ayebaki pourquoi mpo maloba ezali ya Jean ezalaki vision oyo Jean amoni azotala lolenge nini mokili amoni ange moko azouta likolo azokita aza na maseke belongo lokola ya lio ndenge azalaki nyama moko boye azalaki bien te azalaki nyama moko ayaki mpona koséduire peuple ayaki mpo koséduire kati ya peuple mais na kati ya esika wana ezalaki na bato mosusu bazalaki na esika wana aobligeaki bango kaka esengeli baadore ye esengeli babondela ye donc abimaki lokola ndeti Dieu donc na esika wana azokoblige bango alobi ete esengeli bango mpe bazala na signe wana esengeli bazala nango kati na bango bakona na manque de connaissance na ignorance bazwi baza mpe kobondela mais bazobondela mutu bazobondela elobi ete soso ebi te lobi ezalaki ekeko mais lokola azali kobondela ekeko wana bayi konvoke yango ebandi komodure bato ebandi koloba mabe mpo na bato sikoyo bandi kotala kasi na kati ya ekeko wana ezalaki na signe moko ezalaki wana esengaki kaka foza ya mutu ya mayele mpo yeba kocomprendre signe wana bible elobi na biso bible elobi esengeli ke ozala sikoyo mutu bayi mpo yeba kocomprendre signe oyo ezalaki wana mais lokola basage bazalaki bayi kobeta signe wana bayi kotalaka ezali ya 666 ezalaki signe ya bete mais bato mosusu bazalaki na manque de connaissance bazalaki esika wana bazwaki bilembo wana baza koadore bazobondela nzambe baza kokumisa na manque de connaissance yango tozomona lelo na mokili oyo toza na yango ndeko na ngai yaya soki liloba eye mpo na ngai te eye mpo na yo eye mpo na kokangola yo eye mpo na kobimisa yo na esika oyo ozali tozotala lelo totali basini wana ezokota ntina kati ya eglise elobi na biso na promese elobi eza mpe na bafaux prophète eza na bafaux prophète ezalaki faux prophète oyo ayaki wana aye azotalisa bato ke maloba oyo ezali ya nzambe me azalaki nzambe te eza na baeglise mosusu okoki kokota okoti na kati ya eglise bayebisi yo babeti yo mushwa eske na mushwa bazobeta yo oyebi semence nini bazokota kati na yo oyebi sini nini oyo bazota kati na yo oyebi sini nini oyo bazokotisa kati na yo eske oyebi oyoki na eglise okoba biso te fo mela mai oyo soko meli mai oyo kende sala bozongisa sala bondeko nanga non Jésus a fabriqué eloko moko tie na mokili po te to adoraka nzambe to adoraka ka le Père Céleste nzambe akela mokili tozana yango nzambe ayeba yo ayebanga nzambe a permettre ke yo zana mokili ozana yango ezaka nzambe to adoka idole na yo na mokili oyo aza nani ndeko nanga idole na yo na ta oyo zo vivre aza nani ezaba msusu idole na bango ezaka ka non msusu mona idole na ye apese zampe idole na ye eza mutu oyo nzambe akeli oyo mutu oyo akoki même pas kofonde moto te na maboko na ye obengi ke c'est mon idole tango yo ozobenga c'est mon idole est-ce que oyebi sini nini ozota kati ya nzoto na yo oyebi sini nini oyo ozoseme kati ya nzoto na yo oyebi oyo ezokota kati na yo na front na yo na loboko na yo oyebi nini oyo ozotia sini ozotia est-ce que oyebi yango oyebi sini ozotia ndeko na ngai message oyo mpo na yo message oyo mpo elongola na ignorance ndeko na ngai message oyo mpo elongola na ignorance ndeko na ngai sini nini oyo tambolaka nango lelo ozomona ke ozotambola oza lelo na vie omona ke non makambo na ngai ezomarche te ozomona ke oyo na connaissance la condamnation idole nini oyo ozalaka na ye na kati ya ndako na yo sini nini oyo batia yo sini na yo batia yo eza sini nini est-ce que oyebi sini batia yo ndeko na ngai oyebi sini oyo batia yo
oyebi signe otambolaka nango, oyebi signe efandaka na kati ya ndako na yo, oyebi signe etambusaka yo. Eske oyebi oadoraka nani oyo adoraka? Oadoraka nani? Idole na yo aza nani? Idole na yo aza nani? Idole na yo aza nani? Parce que Nzambe atalisi biso, alobi na biso, alobi na biso na mukanda ya nani ya Matthieu pardon na Apocalypse 19 ou 20. Alobi na biso boye otanga na kombo na Yesu. Na yo kiposa komata. Déborah. Dans Apocalypse 19 au 20, Elobi. Et la bête fut brisée. Et avec elle, les faux prophètes qui avaient fait devant elle les prodiges par lesquels il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête. Et adorant son image, ils furent tous les deux gelés vivants dans l'état ardent de feu et de soufre. N'avait lobi na biso na Apocalypse, elobi na biso. Elobi ezalaki na faux prophètes, azalaki faux prophètes. Leo na mokito zana yango ndeko nanga tozokota ba église. Eske na kati église wana eske Nzambe aza ya solo? Nzambe nini obondera na kati église wana? Oyo koti. Mafuta nini bapesaka yo po yo kende kobondela yo kende kopakola otia na nzoto mobimba? Eza mafuta nini? Mafuta nini bapesaka yo balobi ete kende banda kopakola sopa na ndako sala bosongisa boye? Ndeko nanga pona Nzambe atina biso ba effort moko te. Nzambe atalisa biso ka bolingo, amour, alobi linga ye pa kolinga yo. Soko talisi bolingo na yo liboso ya Nzambe pa kotalisa bolingo na ye kati na yo. Nzambe apesa biso ba effort moko talobi ke sala ekeko po to okende ko adorer, okende ko kumisa, okende ko placer na kati ya ndako na yo. Non. Nzambe alobi te ke zwa kati ya moi, zwa elamba, mouchoir, sala pozong sa boy. Non. Et ce qui suffit. Emeka Nzambe na yo. Isifio emeka Nzambe na yo. Otalisa ye bolingo ndeko na ngai. Tozotambola na mokilo ya manque de connaissance. Tozokota babipai tozoyeba tie. Ezalaki na marque wana beti wana kitaki parce que ayebaki ke esika ke bana peuple des bazalaki na bazana soif, bazana nzala, bazana posa eloko. Mais atali nzala posa eloko esenga to sala nini? Esengeli akita. Abandi ko senga ke baba na ko adorer ye. Baba na ko adorer ye. Ndeko nanga, le tozotala par-ci par-là, et ça na ba église, par-ci par-là, et ça motala na doctrine na ye, motala na doctrine maloba o ezali kaka ya vie, ça na kati ya Bible, motala na doctrine na ye, et ça kaka non, biso na église na biso senga kaboye, et senga zongisa kaboye, to sala kaboye to kenda kaboye, non. Doctrine ezaka moko ya Nzambe oyo ko adorer so idole na yo ezaka Nzambe. Idole na yo eza pasteur te. Tena kena ka église wana pona pasteur. Pasteur na za idole na yo. Mais Nzambe na yo otie ye pembe Nzambe za idole na yo te. Mais pasteur na komi idole na yo ndeko na ngai. Marque nini yo oyo tiaka na kati ya nzoto na yo. Marque nini oyo tia o eza na kati ya longi na yo. Marque nini oyo eza na kati ya ndako na yo. Sini nini batia na loboko na yo. Sini nini batia kati ya ndako na yo ndeko na ngai. Sini nini batia yo. Nzamba yebisi nga na yebisa yo na poko alelo. Alobi na yebisa yo kende kuna ngai. Banda siko komituna sini nini yo zalaka na yango. Banda komituna sini nini batia kati na yo. Sini ezali nini banda kotuna na Nzambe. Senga lo bana Nzamba talisa yo sini nini yo batia yo. Sini yo etambusaka vi na yo. Sini yo evana kati ya ndako na yo. Oye ni maka yo. Oye ni maka vi na yo ndako na yo makambo nyonso. Eza sini nini ndeko na ngai. Eza sini nini.
sini nini enimaka vi na yo, sini nini batia yo. Yo ozana gite pasteur na biso alobaki non, muto biso to adoraka zaka nzambe. Nzambe ka nda bongi na adoration, Nzambe ka nda bongi na louange. Alobi esengai to tia basini na ye ya bonzambe kati na biso. Esengai fa mpake ko louer moto o mosusu moni kaza moto lokola yo. Akoi kozala idole na yo te. Parce que na kendaka église wana pona kinganja zalaka na esika wana yango ndio kendaka. Esana ba mosusu mona zo mona entourage. Esana entourage. Omoni tendeko asalaka boye, ngai pe fona sala olenge te asalaka. Abengi opo ke yo sali, okena esika wana ozupe ozongisi, oyebi te sini nini oyo koti. Sini nini batie yo, sini nini o batie yo na vie na yo. Est-ce que oyebi? Obandi ko adore banzambe mosusu. Obandi ko adore babiloko mosusu. Obandi ko adore bikeko. Obandi ko adore moto yo yebi te. Batie yo sini na kati elongi na. Est-ce que oyebi sini nini eza kati elongi na yo? Oyebi sini. Marque nini oyo zalaka na yango? Apocalypse a dit qu'elle était la marque de la bête. C'est ça le message de Mathieu Ngana Pesa onde konangai. Marque nini ozalaka na yango. Oyo tsaka kati andako na otambola na yango eza marque nini. Parce que toza awa tozaka na marque za ya Jésus Christ. Idole na biso c'est Jésus. Yene ka nde tokoyi ko adorer, tokoyi ko tambola, tokoyi ko taye partout na misala partout ce que tozali ko sala. C'est Jésus Christ. Ce n'est pas que na coutume na biso esengai tozala kaboy to tambola kabo. Non, pas les coutumes, c'est Jésus Christ. Jésus nde aza nyonso ya yo, ye naza coutume na yo, aza nyonso kati ya vie na yo. Posez Jésus Christ ndeko na nga. Te bandi ko bele matokomi na suka ndeko na ngai. Banda ko welela tango na yo. Ngaka toujours to tambola kana na esika oyo za nango wana. Ate parce que po biso to sali boye autant na sobi que non. Muso za ke ezaba influence. Muso mona influence. Influence pe. Autant la tendeko yo azalaka boye. Ate ngai pe na influence wana yo po ke iko koto ke iko sala donc oyebi te marque nini oyo kotika tsanzoto na yo. Est-ce que oyebi? Oyebi te. Mais osalika pona influence. Osalika po batu ba mona yo kete osalaki nazongisaki boye, nazangisaki boye nakendaki boye. Oyebi marque ono yo tie na nzoto na yo te. Oyebi te ndeko na nga. Lelo tozomona ba mort civique muso ezosalaka mona kaka mutu boye pa. Nzonga ne kanda ya Nzambe kitaki deja likolo na ye. Nzambe kanda ya Nzambe kiti amoni trop c'est trop. Trop c'est trop kanda Nzambe kiti likolo na ye. Ah zalaki kaka boye maladi moko ye kaka ya mbala kata pa. Ezui okei ozoyeba te pourquoi? Ozoyeba te pourquoi? Oyebi te nani nini oyo adoraki? Idole na ya zali nani? Idole nini yo adoraka? Oyo telemisaka na kati ya ndako na yo. On l'obite pour la protection, celui to lani pour la protection nanga esenga ina tia eloko oboye na poste na sika. Oh non, protection saka nzambe ndeko na ngai. Protection eza nango mototie, protection eza maite ba pesa yo ndeko na ngai. Protection saka nzambe. Nzambe ka nde muta protégeaka. Nzambe ka nde muta batelaka, mo bateli malamu ezaka Jésus Christ. Eza nango mutu te ndeko na nga. Eza mai bako pesa yo te, eza mafuta bako pesa yo te, mais ezaka Jésus Christ. Zwa Jésus te protection na yo. Zwa Jésus poster na kati ndako na yo. Esika te yo banga kokokaka te. Tia Jésus Christ. Moto yaka ko bangisaka yo po bike non, zwa eloko ozongisa boye. Eza ba misusu, to mona mso mona ote zwa likasu zana ni zong. Non, poster Jésus. Postez Jésus, c'est ton idole. Ce n'est pas une marque, ce n'est pas une chose, non, c'est Jésus. C'est Jésus. Lelo ba muso yakomaka komona oh idole na ngate koloba ate eza mususu ya azu photo na ye asangisi na photo ya muto mususu ya musicien soki songolo ate sika wana kokisi yango. Na manque de connaissance ndeko na ngai oza ko adorer nani idole na yo eza nani nani oza ko adorer nani oza ko adorer kati na yo oyiba sini ozo kota oyiba marque boni ozo ta kati na yo ndeko na ngai oyiba marque ozo ta kati na yo
Nzambe na biso asalela biso robote. Asalela biso pe mafuta moko te akitisa lobi te pona mafuta oyo tomona bana Israël. Bana Israël na kati ya désert. Tango baye kopesa Nzambe kanda. Nzambe atindi ba serpent lié bango, ba serpent. Nzambe atindi Moïse asala serpent nani reine. Abisi bango kaka soika batadi serpent wana babiki na bango. Lelo sana ba église mosusu eleke nga dernièrement maman qui est l'église ba bondela babisi asala fiche po ba bondela ba sala fiche. Est-ce que vraiment et si ka wana Nzambe azali ndeko totambola na marque de ignorance te to sada ka po eza biso te mais to sada po eza Nzambe ko sada ka teke po lo ba ke ah non eza ka nga non. Parce que si tu vis, c'est pour Dieu. C'est pas pour toi. C'est pour Dieu. C'est pour Dieu. C'est pour Nayote. Non, non. Tu vis pour Dieu. Il faut que ça ait un malam ou ACP là. Il faut que ça ait un babylon que ça malam na miso na ACP là. Ndekonanga. Ils ont fait pour na mututi, ils ont fait pour na pasteur te. Est-ce que mkola suko est-ce que zo ebana tanke mkola suka ozana pasteur te oyebi contrat ya salite ozana yete yo luko sala une grande partie tant bible plus dit que esika yo monike ezali ya mabe ko tama kono na esika wana te to mona sacrifice moko te ke Moïse asala po ete azua kaka na asala kalo bakeno Poite Nzambe, Moïse azakosanga ka mawa Nzambe, Nzambe limbisa. Asanga ka bana Israeli mawa. Abana ka osenga na bango ka mawa. Ata basali mabe osenga na bango ka mawa. Ba osenga na bango ka mawa. Abina kiasa babina kei. Aro asali bango nani ekeko wana ya or. Babandi ko adorer Moïse ya siliki ate mabe na kei ya matisusu. Akeka kosenga mawa Nzambe, akeka kutana su na Nzambe. Ezalaka ateke po aya a créé idole mobo po bodora ngo po Nzamba kitisa maoliko na bino non. C'est pas ça ndeko nanga. Ezalaka ateke po tozo signe autre non. Ndeko nanga c'est pas ça. C'est pas ça. Nzambe tozo bondela za Nzambe ayokaka. Nzambe na biso alobaka. Nzambe na biso amonaka. Nzambe na biso pe azana monoko akoloba. Okoyi kosala Nzambe moko te monika loba na ete. Bando okotaka wana Nzambe alobelaka ote. Bando ze sika na okaka te eloko moko te. Ozaka kobite Nzambe akosala non. Banda komi ye masini nini oza nango. Marke nini oyo oza nango. Nzambe nini oza na ye. Nzambe nini yo oza ko adore. Banda koyebisa Nzambe. Loba na Nzambe talisanga na ina yeba esika ete nazali. Nadoraka nani? Eske nadoraka Nzambe solo? Est-ce que nadoraka Nzamba bomoi? Est-ce que nadoraka Nzambo azali vivant? Parce que parmi les morts, tu étais ressuscité. Est-ce que nadoraka Nzamba solo? Banda koyebisa Nzambe na yo. Kotika la kate pointe ozo la kate sigo na bakaka te parce que non kotika la kate pona sini wana na elebo bakate na tika la kaka parce que tozo mona kaka te azo sala tozo mona azo zongisa boy non ndeko nanga non Nzambe ozana ye aza Nzambe ya jaloux ndeko nanga tala mokito komi nango lelo Nzambe bato bakoma kokufa mona kaka tanke mutu kaka tamoke akei oyebite est-ce que idole na ye nini azaiko salela ndeko nanga idole na ye nini azaiko adore nani basini nini azalaki na yango basini nini azalaki na yango quelle sorte de sini azalaki na yango ndeko nanga yo muto ozui chance ozana na bomoi ozui chance ozana na vie Nzambe zo permettre ya yebi pourquoi azana besoin na yo azana besoin que on comprendre olongola basine de la bête kate na yo ayebi pourquoi zo garder azana besoin que alongolo basine de la bête Samba yebi eza pa bateke yo zawana eza pa bateke yo za ko résister toujours eza pa bateke yo zali komo bateke pona bolingo na ngati eza pona Nzambe
eza pona nzambe. Message eza pona yo ndeko na ngai. Ozomona nzambe, ozomona nzambe azo garder biso. Mawana ye ezokita toujours kati na biso. Eza te pona ba effort tosala, non. Eza pona bolingo na ye, amour na ye vers biso. Azotalisa tango nyonso kati na biso. Parce bolingo na ye azaka na besoin te ke lelo tokufa na masumu. Ataka na besoin te ke tokone na bato okende na tosana tokufa na kati ya basine de la bête. Ataka na besoin ke tokangolama. Ataka na besoin ke lelo lobi ake moto soki akufi esengeli azonga lisusu na deuxième susu ya nouvelle ya vie azonga. Ndeko na oto zo mwana mokili eza pamba ndeko na nga. Tout zo mwana mokili c'est la signe de la bête. Oyo zo mwana nke tano na mela nanu na zongisa na sala boy. Ozo yoka kaka batu ate influence. Ba memi kende sika boy na ba boîte zongisa bo ozo kende. Oza ko adorer. Oyo wana papa. Ozo perdre de temps pour rien. Lelo soki ekomeli yo kende wapi. Lelo soki ekomeli yo kokende wapi. Okende wapi. Okobelela nani. Vous êtes dans ma maladie, nous sommes comme la biso, mon maladie kagabo du coup, bah AVC. Du coup, ate ba tension. Du coup, yozo mon ango kagame, c'est la signe de la bête. Bazo piqué bantonga ya monde est ténèbres. Yozo yeba te yozo mon kagate malade. Bando karamo beta obenga ngo komo ya malade. Oyebaka te tuna na nzambe eza sini nini ekomelanga sini nini onga na zanango nani onga na badai ko adorer nani onga na badai ko anime marque nini eza kati na ngai yebisa nzambe tuna nzambe yebisa nzambe na yo marque nini eza kati na ngai na badai ko adorer banda ko yebisa nzambe loba na nzambe aza nzambe ya bomoi aza nzambe na yo. Asa Zambo achandaka citation. Peut-être la manque de connaissances. Tu ne savais pas. Dis à ton Dieu. Banda koyebisa ye. Cherchez l'histoire. Cherchez l'histoire. Alors, 910. 910. Ou mona kaka maladie eza kaka bozo comprendre te maladie eya ekomenanga boye ezongisa boye sini nini batia yo ndeko nanga nzamba lobi na yebisa yo surtout yo muto za peut-être mona kaka na yo ka bien te na yo condamnation o nzoto za bien te boy banda ko tuna ba nzambe sini nini batia yo ba mai nini oyo mela mafuta nini oyo zo na ba prophète ba pesa yo ba vese nini ba bamba yo ba moshor nini ba bamba kati na yo banda ko mituna yebisa nzambe loba na nzambe tali sanga ba sini nini na zalaka nango naza marque nini idol nini nga na doraka nani meloko yo miyebi ko doraka nzambe aza nzambe na bomoi banda ko yebisa ye loba na Dieu c'est le Dieu de pardon loba nzambe limbisa ngai peut-être na marque de connaissance ko yeba kitiende ko ngai banda ko yebisa nzambe aza nzambe na yo aza nzambe abonga mitie na citation na yo aza nzambe abonga mite na ba problème na yo banda ko talisa yende ko ngai parce que nzambe yebisinga na yebisa yo tozala ba marque eza na kati ya mokito so mona monde eza malamu tiende ko ngai basin de la bête banda ko yebisa nzambe loba nzambe marque nini onga na zanango sini nini eza kati na ngai banda ko yebisa nzambe na yo ndeko na ngai banda ko yebisa nzambe aza nzambe ya bomo aza nzambe na ya bongo amitié ndeko na ngai
banda koyebisa nzambe loba nzambe etalisanga sini nini oyo naza na yango, marke nini oyo batia na elongi na nga, naza na marke nini eza na elongi na nga, na maboko na ngai marke nini batianga na maboko. Yebisa nzambe, banda koyebisa nzambe na yo ndeko na ngai. C'est le temps. Message oyo mpo na yo ndeko na ngai, message nzambe atindi na pesa yo. Esika to yo ozalaki na kati ya condamnation, peut-être ozalaki na camarade moko, camarade wana eza na esika kenda kamema yo, tango yo tele kolo wana ozwi marque wana ekoma kolanda yo à chaque fois. Olalaka butu ozomona, olalaka na butu ozoka bato bazolanda yo, olalaka na butu omona kaya bato ebele, olalaka na butu omona kaya makambo ebele, ozoyeba te nini oyo osala. Bana koyebisa nzambe, tuna nzambe, oba te marque nini onga naza nango. Bana koyebisa nzambe loba marke nini onga naza nango, marke nini eza na kati ya ndako na ngai, marke nini nango oyo enimaka ndako na ngai, sini nini enimaka na ndako na ngai. Banda koyebisa nzambe, parce que message oyo bayebisi ngai na pesa yo ndeko na ngai, alobi natalisa yo message oyo ndeko, alobi nayebisa yo moto oza na ignorance, ozoyeba sini nini batia yo te. Au mon akara non, j'ai fait ça, ça marche pas. Oyebi si dans un angote, oyebi marque aux angote, le katina yo. Lelo o soki okufi okende wapi ndeko na ngai. Nini yoko yebisa pa nzambe na, c'est le moment. C'est le moment bando yebisa nzambe. Loba na nzambe na yo likambo ndeko na ngai, loba na nzambe. Atalisa yo si nini ozana yango. Nani yo animaka, nani kati na yo. Neba tusozo mona lala kaka na film Kofi. Alala kana film Fani. Alana kana ba muziki ye kaka ye. Ese tangu yo zozwata. Eko yoka biloko wana. Ozozwata ya kodore biloko wana. Ozozwata ya kolala nango kolamuka nango. Oyebi adoration ozoko adore. Nani ozoko adore, nani ozoko tsakati na yo na vie na mbuzi. Ozoko disa nani. Oyebi ba marque ni ozoko tsakati na yo. Lelo mona ke ozosa likameso simba te. Ukomaka komona boye. Lelo lobi kaka ke muda salaki bien bonne santé. Te ndeko wana te kaka boya kufi non. Kaka boya zui maladi non ndeko na ngai. Banda koyeba sini nozana yango. Sini nini ozana yango adoraka nani? Nani yo adoraka? Adoraka nani? Nani yo adoraka na kati ya ndako na yo? Na vie na yo adoraka nani? Banda koyebisa nzambe. Aza nzambe na yo ndeko na ngai. Soki message ye peut-être pose connaissance. Pose connaissance ndeko na ngai. Bana komita la vie na yo, loba siko bana komita la esika nini yo tambolaka. Bana kotala biloko nini oyo simbaka. Bana kotala loko nini ngana simbaki otie. Eyete lelo ke vie na ngai ekoma boy. Bana kotala esika ndako nini nakotaki. Ndako nini nakotaki sini nini batakati na nga. Na loboko na elongi na nga batia sini nini. Ezana ba tatouage mosusu comme ça betaka ba tatouage. Tu fais les tatouages comme tu voulais. Est-ce que oyebi sema senyo sa kati ya nzoto na yo? Oyebi marque dini yo tina kati ya nzoto na yo? Oyebi signe yo tina kati ya nzoto? Est-ce que oyebi signification immédiate ya tatouage oyo tie? Est-ce que oyebi? Lelo oyo mona kaki ate non ezaka ka tatouage na sali pona influence. Non de konanga. Mondo c'est l'influence. Et sengeli zamba fongola yo mis parce que les juifs quand bamoni nani ange wana kiti ya dragon ba juif babandi ko tala ba ozaki na mayele bazaki mayele te babandi ko adorer bamoni ka que c'était ange de Dieu même ozaki na mayele babandi ko calculer ba chiffre oyo ezaki na kati ya elongi na ye ba calculer ba chiffre wana batala ba chiffre wana pesi 666 batali que non tout tali ba grec ba juif
ba utilisera ba utilisera ba chiffre te même na alphabet na bango ezate à cause de ça. Mais attendez babité autres quoi de ba ko komate azali aza vraiment mutu o envoyé aye aza donc aza mutu te azali ki une mange akiti na pota eke ka bandi ko loba abandi ko modure bango azo modure pour la nini na manque de connaissance peut-être oyeba kite okotaki na ndako badoraka bikeko yo tango koti na ndako wana pe yo zwi semasi wana ekoti kati na yo yo zwi semasi wana evandi bando kota wana vie mashaka te peut-être okutana mwasi moko mwasi na pe azalaki mwasi moko pe ya misala mabe mais depuis okutana na ye emashaka te ubi mwasi okutana na mobali na misala mabe bana okutana na ye mashaka te oyebi sini nini batakati oya takati na yo sema se nini oya sema ba marke nini atakati na yo bana koyebisa nzambe tuna loba nzambe marke na nga nini ezakati na nga oya nyimaka vi na ngai parce que nzambe yebisa nga na yebisa o message oyo yebisa nzambe marke nini nyimaka vi na ngai marke nini oya nyimaka vi na ngai parce que nzambe alobaki ayebisi Jean alobi sabi non ezalaki na 144 oh te bachette babondela ki ba kolongola marque wana parce que ntango za kobondela ki wana na elongi na bango bazu marque ya bête ekati ko na bana na basi na mibali marque ya bête tango zambati ni ange na eposa kita aboma me non tika na vision jazwaki marke nini ozana yango oadoraka nani oadoraka na kati ya ndako na yo mwasi nini okutana na ye mobali nini okutana na ye na nzela na yo oyo te tu vois que tout ça moi ça marche pas banda koyebisa nzambe sengama wana nzambe likolo na yo yebisa nzambe c'est la manque de connaissance na yebaki te kem oyo azalaki boye na yebaki te nzambe limbisa banda koyebisa nzambe longola nga bamarke nyonso eza kati na ngai longola bamarke basini nyonso des signes de la bête oyo tezingi nga ndako na nga banda kolongola na elongi na nga okomona oza kitoko mais quand tu sors basomona otie dans la masque de la vieillesse elongi oyo yo eza so elongi na yo te parce que tu as des signes de la bête marke nini balatisa yo marke nini parce que na kati ya monde wana nzambe atalisi nga na koti na kati ya monde wana batu nyonso bazalaki na kati ya basini wana bazalaki na lien de retournement bango nyonso bazalaki na kati ya sini wana atalisi nga bango nyonso basini wana ekomi na turu na nga bayebisi nga bina nga sini oyo ozomona oyo oza na ngo te nga nalakisi marke ntango asali boye elongwe nzambe bayebisi nga makambo oyo banda Moïse nazalaki même pas na idée na yeba bazotanga nde natangaka bible mais non na koma na nani ote tango na yeko tala lobi na mandi kotanga bible na yeko zoma loba oyo natali message oza matili na pesa yo ndeko nanga marke nini ozalaka nango otambolaka nango oza na sini nini oyo batia yo oyo tetango obotama pete oza mosusu babotama lelo ke omona mama asokola yo na mokuwa mama asala yo boye balivra deja yo lelo omona kaka evile ntango otambolaka deja omona kaka tout ça marche pas oyebaka ntango omonaka oza mwasi kitoko mobali kitoko mais oza na chance te oza na marke nini oyo batia kati na yo est-ce que oyebi marke oyo ozalaka oyebi si nini batia yo bando obondela nzambe yebisa nzambe ndeko na nga nzambe na biso aza malamu nzambe atindi nga nayebisa o message oyo alingi yo ndeko na nga aza na besoin na yo alobi soki abomi yo te aza na besoin te lelo yo obokwana aza na besoin ke lelo longola basini wana alingi otiana elongi na yo na sini ya Jésus Christ alingi otambola na makila na ye parce que arefleksaki makila na ye po ete yo ozala oyo ozali te arefleksaki makila na ye po ete yo ozala na condamnation te ni signe de la bête ni marque de la bête non banda siko kosenga na nzambe naza na bomoi nzambe ayebi yo ndeko na nga nzambe wana tika ba oya yete atika bango te de ba manque de connaissance Seigneur je le savais pas ndako nga na kota kina iko simba eloko na yeba kite
banda koyebisa Nzambe mobali mwaso na bimaki na ye baki ete banda koyebisa Nzambe na ye baki identité na ye te banda yebisa Nzambe loba marke nini asema kati na ngai na yebi mako asema te Nzambe talisa ngai si nini asema kati na ngai marke nini atia kati na ngai na yebi te Nzambe talisa ngai aza Nzambe na yo aza capable ya kolongola na ba marque nyonso ya monde et ténèbres aza capable ya kolongola na ba marque de la bête ya 666 aza capable ya kolongola na ba marque ya 77 aza capable yebisa Nzambe na yo yebisa Nzambe. C'est la manque de connaissances, je ne le savais pas. Naeba kite ndako na kotaki. Naeba kite mutoni ningana yabaki na ndako na ngai. Naeba ki identité na yete. Naeba ki vie, yede vie na yete kasi yondo yebaki. Meko kuta na motoyo, te maso aeko tanga la tsinga ba marque de la bête. Banda ko ebisa Nzambe loba Nzambe alimbisa. Loba na Nzamba longola yo, c'est le Dieu qui est capable de tout. C'est le Dieu qui est capable de tout ndekonangai. C'est le Dieu qui est capable. Nzambe dako kolongola yo. Nzambe dako iko changer situation na yo. Banda ko senga Nzambe lo Nzambe longola ngai. Ba masque nyonso de vieillesse. Oyo balatisa kati na ngai. Na kotambo na sika, nazalaka na chance te. Na tambola kana sika, nazo ozako mona za kitoko, moni miroir. Otali miroir penza lobité. Nazal vraiment mobali kitoko. Otali miroir, olobi nazali mwasi kitoko. Mais quand tu sors, bato ba omona yo te ezaka bato asini wana kande ba omona yo ezaka na bato monde wana de bazo mona yo ezaka na bato monde wana kande bazo mona baza ko intéressé na yo non loba na Nzambe longola nga signe de la bête loba na Nzambe longola nga ba marque de la bête kata ndako na nga loba na Nzambe alongola yo parce que ayaki atina ki mwana ye makila wana yaki pona ko changer yo makilana yaki pona kolongola yo parce que quelque chose na ba citation o ya condamnation o te mama lo baki tango zo kola le biki miso mona zalaka mama boti akoli mwana nga o ya ozala boye est-ce que oyebi mako mama te kati na yo oyebi mako mama seme kati na yo abike mwana ngai oyo ndenge soki akoli akozala ndumba monene akosombela nga super akosalela ngai boye akozongisa boye. Est-ce que oyebi marque wana? Oyebi marque wana o mama tia kati na yo. Oya kozala ndumba na nga, oya kozongisa boye. Tout ça c'est la marque de bêtes. Et ça de la marque de 666. Marque de la 666. Banda kolongola ngo loba na Nzambe longola ngai na nzela maloba o baloba ki longola ngai na batongo ba beta kinga parce que na moni na kata monde wana ezana batu ebe. Là je te dis la vérité na moni batu ebe na kata monde wana ndeko nanga so ika ba beti tonga pa kufi yo sika osala kanga oyoki taso emati yo oyoki motema emati o na zui AVC na yoki motema emati ba memba na hôpital bokei mais oyebi te otamona ki na marque nini kati na yo marque nini bande ko animer vie na yo est-ce que oyebi yango est-ce que oyebi vraiment na moni batu baso yebisanga Nzambe yebisanga binanga mami ata ozi tonga wana okokufa te na tuni bango ba explication na bi est-ce que tonga oyo bozo pesa ba yebisanga tonga oyo ezalaki déjà na ta ya Moïse ezala déjà ba yebisanga na ta ya Moïse ezala oui mais voix le binanga ke mami okozwa tonga wana te natanga yebisanga soki posi tonga wana kokufa te mais naso mona batu bazo so batonga bazo kufa mais ba o bazalaki vivant bazalaki na signe wana marque de la bête signe de la bête bazalaki nango mais esika na za batali singa ezalaki esika ezalaki na la lien de la retournement hein place za batali singa na koti na ndako mona ndako wana bazaka na signe na yebisinga te yo ndako na balobi na yoki voana nza balobi dinga mba moko na disparaître na kebi mona kati ndako wana ebisinga lobi na bi nazo bata ma awa parce que bazo beta batu batonga kuna so ba beti otonga kufa bi non biso to na signe wana zo na signe wana te non yo awa moyo kote ezate parce que place na yo awa ezate na ozo na signe wana te na lobi o
nambata mata awa ndeko na ngai bando yebisa nzambe loba na nzambe longola nga basine nyonso batia kati na ngai longola nga basine nyonso oyo batia ngai oh mama papa tia ngai esika nyonso balivra ngai banda koyebisa nzambe loba na nzambe longola ngai esika nyonso balivra ngai ndeko na ngai esa na baprofete mosusu lelo oyo baza mosomola kaki ate profete nani yozo oyebi te relation na ye nini oyo asala na monde est ténèbre oyebi bamarke nini oyo adoraka te mais tie dans l'église oyoko oyo tie confiance oyo tie confiance na nzambe yo tie ka confiance na c'est la prophète akopesa bamai akopesa mafuta akopesa prochette akopesa biloko yo zio sebo koti kati na yo oyebi marketing yo koma oza na marque ya nini ya dragon oza na marque ya sini nini 665 66 oza na marque ya nini 777 marque nini oza na marque nini yo oza nango oyoke esika kuna bikamo ezokita ate kuna ocean église wana vya bato bazalaka ebele ndeko na nga omoni nzambe esengeli afongola yo miso parce que les juifs tango nzambe ayekotia sagesse kati na bango batali elongi ya ange wana ya dragon bakalikile yango na banombre batali balobi non oh c'est la marque de la bête accepte yango lisusu te kati na bango ndeko na ngai luka nzambe afongolaka yo miso luka nzambe atalisaka yo yebisaka nzambe lisusu loba nzambe longola nga marque de la bête loba nzambe longola nga bamarke nyonso batia kati na ngai na elamba nalataki una natalaki elamba na camarade na ngai na ndeko na ngai banda kolongola loba una kokola na ngai esika nyonso maloba oyo balobaki mpo na ngai mama papa banda kolongola loba nzambe longola nga basine nyonso ya monde ténèbre lelo monaka yo ozalaka motema ezalaka kaka moto yebaka te tonga nini babetaka yo na monde ténèbre tonga nini babetaka yo bapikaka yo pikir nini oyo ozwaka na monde normal boye ozo comprendre te mais nazalaki bien tiku nakomi boye ozo comprendre te ndeko na ngai banda koyebisa nzambe loba na nzambe loba nzambe longola nga bamarke oyo nyonso eza kati na ngai loba nzambe longola nga basini oyo nyonso oyo batia kati na ngai nayeba te eza na manque de connaissance Seigneur nayebaki te peut-être fiance etambwisaki nga na ndako songolo naliaki eloko songolo nasimbaki eloko songolo nzambe longola ngai loba nzambe change nga se aza capable na tout ndeko na ngai soki abomi yo te parce que aza na posa ete aza na posa kozwa connaissance azana posa o reconnaître azana posa bana Israël na kati ya désert na Moïse bana Israël baye babandi ko bosa li bolom oyo Moïse osala pona bango mais babandi ko ya Moïse tinde biso totika na mboka tozalaki oyena biso apo boma biso oyena biso apo sala biso mabe oyena biso aposala biso boy tango nzamba siliki nzamba tindi ba serpent eye ba serpent lié ebandi ko soso bango bazonge pa ya Moïse babandi ko senga Moïse yebisa nstoyebi ke tosali mabai na yo limbisa biso toyebi ete to fingi nzambe na yo limbisa yebisa nzamba limbisa biso yebisa nzamba limbisa biso sengela biso nzambe loba na nzamba limbisa yo Dieu est capable atindi Moïse abisala serpent wana asali soki kaka batali serpent wana abiki loba na nzambe c'est la manque de connaissance Seigneur na yeba kiti loba nzambe limbisa ngai longola nga na ba marque nyonso ya monde ténèbre longola nga ba marque nyonso ba signe nyonso zali ya yote ba signe enimaka vina nga o enimaka bana na nga enimaka ndako na nga bandako longola ngo loba ba signe nyonso batana porte ndako na nga na elongi na nga bandako longola loba nzambe longola nga ba masque de vieillesse nyonso oyo ba posta kati na nga loba nzambe longola c'est le Dieu qui est capable de tout ndeko na nga loba nzambe longola ngai yebisa nzambe loba nzambe longola ngai
Nzambe alongola yo, alongola yo ba marque nyonso, ba Nzambe longola nga ba marque nyonso. Ba marque ezali ya yo te, o eza na porte ya ndako na nga, bana kota marque ya Jésus Christ, bana ko sopa makila Yesu na porte ya ndako na yo, bana ko sopa makila Yesu na front na yo, lo ba Nzambe bana ko longola nga, banda ko longola ba marque wana, bella makila na Yesu, bana ko longola ba marque na kombo na Yesu Kristo. Dans Matthieu chapitre 24, le bina biso totangi na kombo na Yesu. Car il s'élèvera des